Ibabo bo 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 bo. Mama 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 mama. Kozanga yo nga na. Bonjour maman Sonia, tosengi osunga biso na bilamba ya kolata, tala kaka ba feti esunga biso na mwa mbongo. Ngai nazalaki te, bango bato bazalaki. Ye moko ayaki na mwana na ye, alobi komine nde moto. Ntango akendaki, ayebisi na komini te nazokoka te, mobali oyo abotisi nga mwana akimi. Sikoyo awa Kinshasa naza na moto te, nazolala na eglise, eloko ya kolia te. Yango namoni te mwana oyo, soki ngai moko navandi na ye, akokokufa mpo nazolala libanda. Nakende na ye na orphelinat, bakokozwa ye mwe babokola ye, ngai nazala tera ye. Akutani na bamibali oyo bazalaki awa. Aye na mikanda commune. Ayaki na mikanda commune, alakisi ndenge commune etindi ye, bayebisi ke bopesa bango, soki baboyi ozonga lisusu tera ye. Papa alobi oyo bapesi oyo mikanda, moye toboya ezali tikaka mwana. Oyo mpe ayaki kambone, oyo mama ndenge mama akufi, ye atikali na wimwa, abeli, akondi makasi, oyo tata na ye abangi na yango ayekobondela soki akufi akokata na maboko aza na yango wana atikali la politique. Ye boye kopesa baservice. Alekaka. Balekaka to wana ntango bapesaki vaccin wana, me wana bebona. Oyo ya wana na baoyo ye azwaki, ye ayekala bamuka yango bazwa wana, ye nana komi ye banda komi ya insemene. Mama Corona 6, en tout cas, tozali descendre sur le terrain, toza na cadre déjà ya orphelinat Mama Viviane. Donc toza déjà sur le terrain, totali na baka ozomona biso tobeli na maboko ya bana ya bebe ya bajour même, donc un mois kodeyele, donc baza déjà abandonné, madaya kotika bango, je sais pas. Donc ezala bien makasi lisusu na likanisi na yo ya kokabola moke na yo oyo oza nango envers les en tout cas, j'espère que Nzambe akokanisa oyo lisusu affaire yo mo. J'espère que ozomona déjà, tala babebe oyo ozomona déjà, donc pas même un mois, aza moko pete, baza trois mibale par babebe ya aussi bana mpe ya mike baza wana. Joël. Baza na baannée, je crois ba 2 ans, 3 ans, ba 4 ans. À part bango, bamosusu mpe bazali ba grande sœur, ba grand frère. Nzambe asunga ya komisa biso mpe mokolo yango po tomeka kosala action na biso. Donc bana oyo nyonso omoni, ozomona oyo ya mike ba 2 ans, 3 ans, bayaka mpe kaka lolenge bebe oyo tomoni ndenge mpe ayaka. Nzambe asali toujours grâce. Bazokola na ngolu na ngolu. J'espère que bebe oyo mpe tomoni awa na maboko ye mpe ya kokoma mpe kaka lokola. Na bato ya mawa bayaka kotala biso, bakoyela biso bapesi ya bana, bamiliki, basukali, basavon, na bato oyo bayokelaka biso mawa, po biso toza na eloko te. Tozosala mpo na mawa, tozovanda mpo na mawa, po baza bana ya leta. Leta nde moto ayebi bango, mais. Bandeko bayokelaka biso mawa nde tozozanga, tokozanga savon, tokozanga sukali, tokozanga mwa elamba ya kolatisa bana, mwa potopoto ya bana. Yo moko ozomona bana eta bazoya, ntango biso tokozwa biloko wana, bana bakoli mpe po toza na eloko mosusu tokoki koloba te. Bino moko bozomona kaka mpasi oyo toza nango, tozangi nyonso, toza na eloko. Sunga biso kaka, mama na biso, toza bana na yo, toza liboso na yo. Soki osungi biso, Nzambe mpe akosunga yo. Ici, kaka chambre ya banso awa ohébergeaka na chambre oyo kaka bato? Oyo eza mpona babebe. Mpona babebe kaka? Babebe kaka. Babebe yango na butu, nani alalaka na bango? Vous avez prévu ba grand garçon to ba grande fille balala na bango kazi de to ndenge? Te, biso bamama toza kaka mibale awa, moko awa. Olala na bato? Tolalaka na bato. Soki oyo alemi, alembi, apesi moninga. Oyo alemi, alembi. Eza mosala na biso, esala. Bon, bapesa bino mwa quelque chose na mosala pas ya likolo? Tozosala na biso mpona Bango esungi na bango, eza déjà participe wana mosala bango bazwi déjà na lisungi na bango na kati. Toki na cuisine. Tozolamba na biso na koni mpo toza na moyen ya kosomba makala. Yango tokendaka na biso kosomba mabaya oyo mpona kolambela bana, mpo makala ekomi talo, mbongo eza te. Ezaka système ya koni oyo, makala eza te, eza kaka koni nde tiaka kaka mpona kopelisa moto. C'est un peu ça, quoi. Naketu boza na na courant mpe ya kitoko, koto courant ezala nango bien? Courant ezalaka nango bien te, courant ezalaka délestage. Lelo eye, eleki 2 jours eye kaka. Tozosala mpona kolambela bana. Bon, awa Toye toteli bango awa, bango nyonso baye. Mama, nalingaki bengi mwana moko mwasi ayisa biso na Ifana ozali fana tenga bachambre emonana. Tu parles bien français. Très bien. Qu'est-ce que vous pouvez faire Quels sont les joies, quelles sont les peines, qu'est-ce qui vous fait mal au cœur d'être ici, alors que vous avez le bonheur d'être ici, tu peux retrouver là-dedans des petites limites? Je suis à moi à l'aise, comme tout le monde à la maison. Mon père, Et tu passes pas ton temps. Je ne sais pas là où. Je sais pas là. Mais tu songes un jour ou l'autre que tu vois ton Je ne sais pas si c'est bien. Je sais pas, ça, c'est pas grave, c'est pas grave. Alors, déjà, ça va déjà. L'essentiel, c'est ça. L'essentiel, c'est ça. Maintenant, ici, vous pouvez chamailler aussi. Il y a aussi le problème parce que ça manque pas entre les amis, entre tous les amis. Chamailler. Mais tu connais même pas tes frères biologiques, tes sœurs, tes quoi. J'étais venue ici quand j'étais encore toute petite. Ok, appelle encore la fille là que j'avais piquée. Comment tu Yaka yaka na posa s'exprimer vraiment. Estime nanu ba age oyaki nango omona Wana droit normal, ata boswani, c'est normal. Mais vous avez aussi l'habitude de prier, j'espère. Osambelaka mpe mingi na église, bien kaka na kati ya église mpe bokendaka mpe kosambelaka bino na ndako awa. Donc c'est bien déjà. Bosambela, botangaka mpe babible. Déjà bon, bapesa orientation chrétienne, na sens wana ya kosambela. Sikoyo papa na aza Mama esalaki akufa te. Mwa idée ya vie eza na moto obi oza na.